bandeko ba bolingo kasi eza mingi navandi te depuis président signé donc tosalaki investiture ya mokonzi na biso nazalaki nanga kuna te batukali kuta mabe te mais namoni ke loboko ya nzambe esimbi motema ya papa Billy Maluwa oyo fondation na ye epai totelemi awa mama Fifi yo tolobaka ke bato na yo yaka okende kotala likambo oyo ekomeli bandeko na biso na ndano na limete alors ndenge baimage eza kolakisama ndenge bino moko bomona bato bakomi na bapirogue ondire baza na village bazangi ya kolia ya komela ya kolata siko yo motema nolobi ko toposilaki tolingi population ngonga ya kolakisa onga nazali notable ya funa mais talanga na ye awa na limete pour la création que effectivement le cœur de Yamutu et n'est pas population à son les alliés. Oh, nous sommes là, papa. À tous les mituka 100, aux Ubanda Kononant, au côté mais est-ce que Dieu va te demander, est-ce que quand j'avais faim, m'as-tu donné à manger? Quand je n'avais pas où aller, est-ce que donc où habiter? M'as-tu donné un abri? Non. Alors, toko ma battu, to zonga battu. Je vous dis sincèrement, to vivre na kin, to sala nyoso ko sala. Mais pourquoi tu es comme akaya ko sunga baninga na biso ba prochain, mo te me comme makasi. Ba milieu vani na babylone na bango papa Bon mais moi je veux toucher la personne qui a un cœur. Donc bango papa so la teli bango kande o matapamba. Tamena tela yo papa allez na step que yakana sapatu misatu, yakana 3 chemises, tout fera non, c'est comme 100. Et comme combien? 300 chemises, 300 chaussures. Des soucis na ngwa na place ko déposer ngo. En tout cas, na commune sengo mingi, place tozali penza, ezali tellement na transparence. Ya nyonso bino bokoya nango. Donc toko kabola yango na ndenge sengeli na mutu nyonso bozwa. Oya koya o ndenge ba opesa boy to se servir pas question. Donc na sepeli mingi en tout cas ngana ke ko beta ba porte partout. Bande ko nyonso onga na yebi. Ndenge bona na ba télévision. On nyonso yebinga na bino ba message sur 3000 personnes que je connais dans mon téléphone. Alors sur 3000, sur ata 1000 ba répondre nga alors ainsi soit-il. Dieu a joué beaucoup ça mais pas pour la vie. Message eza moko pe moke sensibilisation ezo continuer likama esi ezwi biso nyonso bakongolais lelo tokoki koloba même qu'il fallait tozala même na deuil national lelo au vu de ce que nous avons vu sur terrain mokolo tokitaki misusu bazalaki kokufa na miso na biso moto aza ya kolala likolo ya batol bongi soki azalaki kolota to nini puf abambami na mai bakita baluka ye bamoni ye te asi atini na miso na biso message eza moko merci na fondation Pichilux nous remercions la grande dame qui pour votre information oyo nyonso bazolanda biso c'est elle que nous avons désignée comme directrice de distribution. Chez nous, c'est la sincérité, honnêteté et transparence. On a Nini Tokona qui est comme directrice chargée à distribution à sa maman. Et yebani bien na kati andako, papa so kialingia kabolabana biloko na mesa, bitumbe ko bimba. Ba rébellion e ko banda na mesa wana. Mais maman so kiaye na mesa, mama ata bato baza 50 nzungu moko akoyeba kokabola bana wana nyonso équitablement mutu nyonso mwana nyonso alie pe atondi asepeli. Voilà pourquoi to préféraki mama notable Bachala Fifi ya ville ya Kinshasa, patronne et présidente de la fondation Pichilux, akzala chargée ou directrice chargée à distribution ya biloko nyonso baza komona ezali ya liboso te ya suka pete bato basi babandi koya misusu balingi bamonana liboso ya baekran te tosengi na bamisusu batikali bazolanda biso bazomona biloko ndenge ezali awa. Les portes sont ouvertes ezali makambo ya biso te oyo aza na lipapa oyo aza na sapato ata ya kala ata likuta ata ya kala oyo aza na 1 franc 20 francs 10 francs bandeko na biso baza na bosenga na yango bazali ebele tellement que moyen to comptabiliser bango nyonso eza te
mais tolance lisusu appel na bandeko ya mawa bafungola mitema bakita baporte ezali polele tokoyamba bango bakolakisa biloko na bango ndenge présidente ya fondation Bichulix notable ya ville de Kinshasa et directrice chargée ya distribution asali nyonso ekoleka kaka ndenge baza komona kimi ezala na bino nyonso to continue kosunga bandeko na biso pasi esi ezwi tokoki kotikela yango gouvernement yango moko te oyo eza likambo ya gouvernement seulement te eza likambo ya bakongolais nyonso baétranger nyonso oyo nyonso apona Congo lokola esika na ye ya mibale ya kofanda tala bandeko na oyo bakongolais esika baza lelo na mai oyo edeborde ezwi bakilometre na bakilometre na centre ville bato bafandi na bandako baza kosinteresse na yango te mpo mai wana ekomelaki bango te soki mai wana ekomelaki bango balingaki bacomprendre basentir oyo biso tolivaki na kati ya babwaki tokotaki. Merci beaucoup, nous sommes là tozeli bino nyonso na muke oyo nzambe akopesa biso tosunga bandeko. Merci. Info Live plus 243 810 399 552